Aya, yaya chichie, songisei na Rwanda. Yaya chichie, songisei na Rwanda. Génocide biso tolembio, songisei na Rwanda. La violence. Bon, biso ba diaspora et Allemagne rassemblé aujourd'hui na kati à Frankfurt le 22 octobre 2011. Ba résistant bazali ba combattre les patriotes. Tosangani awa pona kotala évolution ya ba élection ezoleka na mboka na biso. Siko tomoni ba effort boza kosala kuna pona kozwa candidature moko pona ba élection. Yangwana bitolobi candidat na biso awa ezali Monsieur Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Ndeto yebi Tshisekedi ou rien. C'est ce que nous disons que bandeko na biso bino nyonso boyoka biso pasi bino bozoyoka ngo kuna eza ko atteindre biso. Nous vous demandons tous d'aller voter massivement pour Monsieur Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Botika la nandako te bokende ko voter pour Monsieur Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Tozali na bino de cœur. Attendez bozali kuna biso tozali awa. Contribution na biso ezali pona bino. Contribution morale, physique, monétaire, spirituelle. Nyonso tokosala pona bino poto aboutir kaka Monsieur Etienne Tshisekedi azala président na mboka ya Congo. Nyonso ko nyonso ya mike asima tokoloba na bino na mikoleko ya meto souhaiter candidature wa Etienne Tshisekedi yende akozwango. Na kanisi maloba na ngai ya diaspora ya Allemagne yangwana na zoloba nga porte parole na bango bokoyoka ngo na minoko mususu wa muke po boye ba ko comprendre ngo. Ne vous laissez pas faire, faites l'effort, le combat, notre combat est loyal. Njo kusema sisi wa kombata ya Allemagne tunachangana hapa juu ya kumielezea sema tuko nafuata mambo yote tuko napita kule kumugini yetu ya Kongo ya Kongo juu ya mambo ya election. Tunajua mambo yote tuko napitika kule, Mungu unafanya nguvu juu mkuwe na kandida mmoja. She tunajua kandida wetu ushe tunapenda mweye muvote kule ni Monsieur Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Amuta vote mtu mwingine ni paka ye juu eko populaire. Ni yeye ou bien hakuna mtu mwingine. Tunamielezea kusema mtu wote wala takuya ndeore yake yeye atutapenda kumu vote. Tunamilomba mwe bote, badada, bakaka, baloko, bamama, baze, mwe bote mwene mukavote mushikale. Kama mukaikala mukuvote, itaprofite na ule mwenye eko kupouvoir. Inapasha mwene mukavote, juu ya kusema bale beko kupouvoir batoke, Monsieur Etienne Tshisekedi apite kupouvoir. Tuko na mweye morale yenu, tuko na mweye kuroho. Tutamisaidia kumambo yote itapita. Jusqu'à ce que ye apate pouvoir. Ikakuwa ku moral, ikakuwa ku franka, ikakuwa ku physique, ikakuwa kuma semu, ikakuwa kuma na banduku yetu bote, na bazazi yetu, na bakambo yetu yote, na ba esprit yetu yote ya mugini. Iko na mwe nyuma, tunayasema tutapata Tshisekedi atapita ku pouvoir. Kandida wetu ni Monsieur Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Na mipike aksanti, musisabu, mbeleze kama unapata message, ubapashe na bengine benya bakusikia, bote ubeleze, ba vote bele baka vote Monsieur Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Nawaza mimi nishia pale na mpatia mtu achiluba na yeye ya Kikongo aseme kiloko mtu ya Kikongo, batu ya Kikongo baweze kusikia ni mambo gani she tunakutanisha nayo hapa. Bampangi na betu ya Bandundu, bampangi na betu ya Bakongo, betu bana na beno, betu bampangi na beno, betu bayaya na beno, betu batata na beno, betu me se réunir na Kilumbu ya samedi 22 na Bwala ya Frankfurt na Allemagne. Betu diaspora, betu me se réunir bubiai samu na kutala situation
ya ba élection keta salama na mvula ke ya na mvula yebetu ke nayo na mois ya novembre na kilumbu ya 28 na Kinshasa na Congo ya Mvimba betu vandaka na reunion ya ngolo samu betu mona kama kamuke salama na unabwala na betu samu na kupona candidat mosi yandi ku se représenter opposition nyonso yoke na mwa mavanga mingi yo ina betu tubila bo betu pesa bo dans un premier temps bon c'est ce qu'on appelle appeler kulomba na bon nyonso beaucoup se ranger derrière candidat mosi yai peuple congolais nyonso kezola nazina ya Etienne Tshisekedi wa Mulumba yo ina pepete ke lomba na benu nyonso yo ke déjà campagne samu bankanga pe bo déjà campagne na bo peut que lomba na benu nyonso ya ku se mobiliser comme muntu mosi sambute na kilumbi na le 28 novembre benu kangandati na bien benu kwenda mingi na election et tangu benu ke kwenda na election ina beva daga zina mosi zina yo yake yokinki Etienne Tshisekedi wa Mulumba benu kuzaba ke betu ke ntama na Congo betu ke na droit ya kuvoter ve alors mpila bombe pimila betu droit ya kuvoter betu tu ba façon na betu kuvoter yoke ya ku faire voter papa Etienne Tshisekedi wa Mulumba à partir ya benu ku vila na ve que tout ce que betu ke sala na boala ya isamu na benu yoke contribution ya nene ya betu na côté diaspora alors beku décevoir betu ve benu ku vila na ve na date na le 28 novembre ben na vana kaka na kima mosi na tuna benu vote et puis na vote ina kana ngekweba na ngekuma na ilikimi na boga binga urne ngungulu ina boga tulaka papier ina tala numéro ya papa Etienne Tshisekedi ngepointe pana ngetula yandi sambu yandi ke espoir sambu na Congo sambu yanda ke yata natila betu état de droit ina betu ke zola yata ku faire partir ki muyibi yobe ke caractériser ba politicien na beto yo na beto tubila beno betu ke lomba beno betu ke inciter beno na kwenda na vote ya le 28 novembre sambu na ku porter changement na boile na betu République démocratique du Congo. Merci mingi. Mais pesa mbena parole na mpangi na betu samba budila betu mwandambu na chiluba yo pesa pe 4e langue vernaculaire ya boile na betu. Merci. Bien, bana betu basui boy. Bana betu ba ku Kasai oriental, Kasai occidental. Tetu bana benu, ba ku di benu, ba ya yenu. Tudi muditunga di Allemagne, tudi banga ta décision wa kunu lomba. Bana betu di kenga jinu di nadi kuditunga di Congo. Tudi katwene tulala to, tudi ba manya souffrance, unu di nu souffrir. Souffrance sao udi wa muntu mwehela, muntu au nudi ba mumanya dina denda Kabila. Alors, hanu di baso bwani di kenga dienu di jika. Kanu kadi Kabila nu souffrir to. Mwanai masama nu nusama. Kanu ena ni mai to. Kanu ena ni courant to. Alors, tutu lomba nenu bonso. Bwani candidat wetu. E walo bwa kuchanger système yonso ya mkongo. Wala kuboje chintu chibabikila ni état de droit. Tetu bonso, tu ikalai hanima a président wetu, ou tout cas déjà bama na ku voter avant, mais c'est Tshisekedi wa Mulumba. Tout lomba bata tunba mamu. Muntu yonsu udini carte ka électeur, bwa kwela carte muchintu chibabikila ni chukolukolu bwa kwela carte muntono. Tout lomba bwani nache bikala distance dia 10 km. Kaku voiture to enda ilo makasa. Nisi sajua kula la munjila la munjila bwani nufika mu destination noe la carte ka Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Alors quand on est bien de la tête qu'on ambila to tu bendi la tuka jama bwani Tshisekedi mumana kwa tuka et puis nya tuka kako ena candidat mkwa wa opposition to udiano Tshisekedi wa Mulumba. Je vous remercie. Je pense que nous terminons par là. Que Dieu bénisse le Congo, que Dieu nous bénisse, que Dieu nous bénisse notre beau pays, le Congo. Notre guerre est royale et nous vaincrons. Que Dieu vous bénisse. La victoire est certaine.
La victoire est celle. Viva! Congo viva! Viva! Congo viva! Viva! Israël viva! Viva! Bon. Ok. Tu vas sauver mon avis. Ah, pour la photo. Oui. Bana Congo mutango mwana ndeke yeyo oyo tolingi ye jamais na kati na ebonga na place wana le 6 décembre ali mutu oyo ofatikela biso mboka na biso pa tokokanga ye bulu oyo banda kotinda bana na biso ye mutu akokende bulu mpe yebaka ndenge mpe ali awa alalaka suki na bulu ndenge tokozonga na ye tokozonga na ye na bulu boya la courage bo banga te na bandi na bela na sina bisa bino système essence na mulangi toujours faut bo continuer yango tina suka tolingi ete iboye bango bino nyonso boko de voter papa Etienne Tshisekedi ye ali rwandais na bandi bo yebe ali rwandais bolanda te o asaleli bino place moko ya 2 km beaucoup misaka mboka yali na nzala tolingi ete ye mbongo nyonso yiba na Congo aokende kotika yango na Rwanda baotonga Rwanda tolingi ete ye tokonyeta e ale yango nzote ebimaki mpe suite nango mpe koyala bana Congo toujours courage le 6 décembre bomitunanaka te soki bobimi mpona libela ti mokolo mwana ndeke oyo akotika pouvoir na mboka Congo natiki maloba epa papa commandant. Ouais, bana kin bana Congo mobimba ndenge bomoni biso ape touti kokuta pe na Francfort yango tozali kosenga na mapinga pe tozali kosenga na mibali nyonso baza na mitema makasi ete date ya le 6 décembre tozanga ngo te yango pe tokuta pe na Francfort awa ndenge bozomona ye na se awa biso so longole ja na ambassade déjà soki ka le 6 décembre esalami te tozomema lisusu foto ya papa Tshisekedi na ambassadeur na biso na Allemagne tozokende otike na Berlin yango toza kosenga bacourage na bino bobanga te kaka ndenge système mpe mon commandant alobaki bana kini bobanga na bino te aka u tokomi na problème ya Tunisie toyebisaka bino chaque jour bosomba bapétrole bosomba baessence botia na molangi na coton baperisi bobwakeli bango biso na bango ekomeka système ya mbwa asui mbwa mbala oyo tokobanga lisusu te komi mpena système ya mbwa asui mbwa bino nde boza na kini kuna tokosenga bino courage se bino bato ya kini biso awa mpe toyebi nde tozosalela yango tokoteja kozwa na ambassade nde toye totie awa oyo eza batrike ndenge balingi te me biso mpe toza na bango bale 6 décembre boza bango mayele bobanga motu moko te pese bino merci mingi ka ndenge bozomona ye mpenza nde zo tonyata ye boye mpenza mpona libela mpenza biso totindi ete na prison déjà libela awa ozonga buluo courage na bana nyonso akini bokontinue nango ntina suka mpona tosuki omoni bakoko makila oyo nyonso etangi na Congo yanga tokotambola na yango bolanda te oyo bato ya église ya Ngenda oyo balobaki le 3 bino bokolanda yango te ata moto osambelaka na église ya Ngenda ya Simoki Mbangu soki église nini oyo nyonso babana bino le 3 bolanda yango te mpa mboka yali na crise tata alobaki na bino kuna na Manzangungu afente bino pa bana na bango nyonso bafandaka na poto akotinda yo oyo akovote mwana ndeke me yebana na ye awa bakolia bien mpe etala kaka baoyo basambelaka na église oyo baka na poto bango mutu baka sante oyo nyonso baka na Congo baka na sante te bolanda te bapapa na bamama oyo mutu na bino wana alobaki botosa yango te mpa biso soki bandaki guerre na bango toso pasaki na église oyo ya bango na kati ya colonne tosi okotelaki bango dimanche passé mpe tosi oyebisaki bango soki botie tembe kuna na kine epeli tokozongela bango toza na frontière te ntina suka tokosenga kaka courage ofu mboka na biso songa na maboko na biso soki tokoboma na fu toboma na biso bakongolais me na banyanga bakata te oyo bauti bapays ya libanda oyo toyaki nango yango wana.